bomo ina biso. Alléluia. Tant que Satan linga luko quelque part à kutuyote. Tant que Satan lobina yebie na biloba loba ye na biloba loba kutuyo kale. Alléluia. Tant que Satan lobina yebie na kimoyibi a chebio pene biloko koko yiba makutuyo kale. Alléluia. Tant que Satan linga ye na kindumba yelio pene kindumba. Mais à kutuyo kale. Alléluia. Tant que Satan yelio na sorcellerie aye kokuta yo okala. Yemo kwa lobi no ana moni changement zali. Ana moni bato tombola kaka Yesu. Ana moni ngana ane sikate. Alléluia. Parce que tant que Yesu azo tomboa ma, bisika présence à Yesu ezalaka, ezalaka absence totale à diable. Et si ka Yesu azo sala, ezalaka na nguya moko te ya kasuko sala pene na ye. Soki Yesu akoti na kata bomo ina yo, ezana mbonge moko te ko ya ko ningiso pe ko isa yo. Alléluia. Soki Yesu a défendre yo to a décider lobi ozaya ye. Monde ténèbres lingate otikali ya Yesu. Alléluia. Parce que Yesu a sa malabu. To tombola Yesu. Balobi lokola Moïse a tombola ki nzete na ye na désert. Biso faut to tombola Yesu. Parce que tant que to tombola Yesu ça plus que nzete Moïse. Mais nzete Moïse ça qui bikamwa. Nzete Moïse kabola ebimisa ki mai. Nzete Moïse kabola ki mer rouge. Nzete Moïse ça qui biloko ebele. Bongo nzete ya pamba ya Moïse. Siko commande nango oya tinda ki e commande me bane ko te pa Yesu. Mais biso to tombola Yesu Masia. Alléluia. Amen. Tozo ke otanga na mukanda ya Jean. Chapitre 3. Verset 14, je lis au nom de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Amen. Et comme Moïse éleva les serpents dans les déserts, il faut de même que le Fils de l'homme soit élevé. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alors, quand Moïse a tombé qui était dans le désert, faut moi na mutupe atombwama. Mwana mutu ango eza nani bien aimé. Mwana mutu eza Yesu Masia. Mwana mutu eza Yoshua Mashia. Mwana mutu eza le Seigneur des Seigneurs. Mwana mutu eza Igwe. Mwana mutu eza l'étoile brillante du matin. Mwana mutu eza solution à ba problème. Mwana mutu eza le commencement et la fin. Mwana mutu eza le Seigneur des Seigneurs. Oh babengi Jésus-Christ de Nazareth. Mwana mutu aza oyo batu bakoka kozala te. Mwana mutu aza alpha pe omega. Aze bandeli pe suka. Mwana mutu aza solution. Balobi Moïse atombola ki nzete na désert. Lolenge moko fo mwana mutu atombwama. Soki bango batombola ki nzete, Israël ezwaki victoire. Bon temps tozo tombola yemei. Parce que ya zanzete ya kokauka te. Azanzete ya mobesu. Oya zateza pe na maite botaka. Azanzete abotaka bambuma na saison te. Azanzete abotaka bambuma na tangu nyoso. Azanzete apesaka bomo. Alléluia. Amen. Bien-aimé, tangu misuba lobite yo tombola kanani. Kendo tombola Yesu na bomo ina yo. Parce que ba onyo su ba yoka ya minene. Ba onyo su ba mona Yesu ba mona ya kokamwa. Ba onyo su ba landa Yesu ba kutana na bomo. Ba onyo su ba luka Yesu ba zwa kimia. Alléluia. Amen. Luka kaka Yesu banda ko tombola ye. Bien me tombola Yesu. Termina biso to tombola Yesu. To tombola Yesu parce que mukolo weza bina ba yekoli. Tangu mbonge ye bagarati Yesu la muka tozo kufa. Alléluia. Amen. Alors Yesu la muka tozo kufa. Mais bito to ye to tomboli ka likolo. Bendele na ye kwe ya te. Drapeau likolo te pa. Bendela Yesu kwe ya te. Tangu Yesu atelemi likolo nyoso ya yo ezotelema. Parce que ce qui a tombé ni a tomboli yo. Ce qui a benda ni a bendi yo. Ce qui a tomboli yo. Singo e benda kabomo inanga. Alléluia. Tombola Yesu bien-aimé. Tombola Yesu na kata ba projet na yo. Tombola Yesu na kata famille na yo. Tombola Yesu na libala na yo. Ebele ba koma na ba problème po ba tombola kande bato. Ebele ba koma na ba problème po do tombola ba bijou na ye. Misusu baza zo tombola bilamba na ye. Mususu alobinga na zana mbongo na ngana zana musala ko sala nzambe te. Esika tombola Yesu atomboli mbongo. Bato wana devant
un problème à échec. Alléluia. Mutu un échec comme un partage na ye. Alléluia. Parce que mutu a tombolaka Yesu. Atika la kozonga simate. Mutu a tombolaka Yesu. Nyosu ya ye tombo maka. Mutu a tombolaka Yesu. Nyosu ya ye kenda kaliboso. Alléluia. Tombola Yesu bien-aimé. Tombola Yesu. Olobi Yesu mutu alelo biso batoza awa. To ye ko to limito tombola Yesu. To comprendre que to tombola batu to sue lo côté. To comprendre que to kumisa batu ba desiva biso. To comprendre que to tombo to netola batu wana sima nango ba pesa biso mu Congo. Yango to soso to lobi non. Faut que ne ko tombola Yesu. Parce que Jean lobi lo lenge Moïse a tombola kinzete na ye na désert. Moi na pas te fois tombo malelo. Alléluia. Moi na pas te tombo la ponga na yo to bikisama. Ce qui yo talié yo ko bikisama. Ce qui yo talié mo moyen ko changer. Ce qui yo talié lo bique comme il partage na yo. Ce qui yo talié li bon de nous so bano sala les aller exaucer. Ce qui yo talié fait na yo do dépendre na ye. Ce qui yo talié comme papa comme maman na yo. Ce qui yo talié comme bana na yo comme mobali na yo. Parce que ça nzambe. Alléluia. Alors bi Moïse a tombola kinzete na désert. Nzeta Moïse ça qui makambo epelé. Nzeta Moïse a tombola te bimisa ki mai. Nzeta Moïse a tombola te bimisa ki ki bango bilei. Nzeta Moïse kabola ki main rouge. Et kabola ki en deux parties pour ba Israélite ba l'écart. Tant ba koma ki une équation. Tant ba koma ki ba komi kotala liboso na bango main rouge. Na sima na bango ba to mona falo na mapinga bien aimé. Biso poto tanga ngo déjà to yebi. Okoko mona ngo lobi mer rouge moko existaka. Mais bango mer rouge existaka te. Ba yebaka ngo même pas. Ba yoka même pas li solo. Mais tango ba komi devant mer rouge. Batali na sima ba moni falo na mapinga na ye. Ba lobi Moïse falo tika biso to kufa na biso na Égypte. Alléluia. Mais nzamba tuni Moïse ataye likolo Seigneur alobi ozana nini na maboko. Azalaki na nzete. Bien aimé moi na nzambe. Mosali na nzambe yo zana nini na maboko. O fo tombola. Parce que Moïse a tombola kinzete. Balobi lokola ka Moïse a tombola kinzete lo lenge moko pe mwana mutu fa tombama. Yo zana nini o yo tombolaka. Bien aimé nzete na ngeza Yesu Masia. Parce que devant ba problème na banga kalisusu te. Tant que nous avons mer rouge liboso, na moni falo na mapinga na yana sima, na lobi atabo yenzela moko bo panza nzela sabo. Parce que oyonga na simba, azanzete o azali kola banzete no azanzete na bomo. Alléluia. Parce que Moïse a bandé ko banga lisute. Ayeba ki déjà kalobi na zana expérience. Ya nzete onga na simbi. Liboso afalo Moïse abeta ki nzete na ye. Et bimi nyoka. Moïse azaki na assurance ya kotambola na nzete na ye. Alléluia. Lolenge moko biso lelo. Foto za na assurance ya kotambola na nzete o eza Yesu Masia. Parce que nzete ya Moïse ezaki commandé na roi des rois. Mais biso lelo tozo tambola na ye moko le roi des rois. Ye moko azana biso elongo. Ye moko azotambola na biso. Devant ba problème tombola kaka Yesu. Alléluia. Amen. Nini ezotumbisa yo bien aimé. On a des problèmes dans notre monde l'équité, les cas qui a ban Israël parce que bango bana ko vivre en goboui. Mais plutôt dans Yesu, kombo ezali kolaba kombo nyonso. Na problème no tombola kaka Yesu. Makambo ezo simba to tomboli Yesu. Olobi Yesu kota likambu nanga pona bika. Yesu kota likambu nanga pona longa. Papa telema osala. Papa telema parce que makasi comme osilanga. Olembu na yo yende makasi. Alléluia. Kolera na yo yaza koseka. Esengo na yo ezo dépendre na ye. Kimi oyo zangi yaza kimia. Alléluia. Amen. Biso to ye pour to comprendre faut to tombola ye. Bien aimé vie na mobimba tombola ka Yesu. Amen. Tombola ka Yesu. Tangu yo zo tombola ye pas zo tombola yo. Soko tomboli Yesu ye pas tomboli yo. Taba problème no tombola ye. Na maladie lo ba Yesu maladie ozali kolo maladie. Alléluia. Amen. Kufa koto lobi Yesu zali kona kufa parce que yo za bomoy. Amen. Nzale koti na ne lokoti na bi yo za bilei na ngai parce que yo laisse ki 5000 hommes sans compter femmes et enfants. Alléluia. Amen. Na problème na ngai yo za solution parce que na simba yo. Amen.
Tango problème ezokoma banda kotombola Yesu. Tango makambo ezosimba te banda kotombola Yesu. Tango kolele ezokotela yo banda kotombola Yesu. Tango moni ezosimba ezobi Yesu kota likambo na nga. Banda kotombola ye bien aimé. Tika kotombola ba problème na yo. Oyebi po ani solution ezozwa matin. Parce que otombola ka problème ango tellement trop. Yo moko comme ça on le colle enfant chéri. On bien maladie na biso famille. Tango zo benga maladie na biso famille kombe maladie na bino famille. Alléluia. Amen. Oh biso balakela biso mabe. Famille na biso balakela biso mabe. Tata mo se aloba eloko mo se mina yani boso yani baloba ni pe ko compter. Yeba ka ngo tango yo zo tombola ngo directement automatiquement comme captif. Alléluia. Et si kana tombola ba problème a famille na zo tombola Yesu. Et si kana tombola cancer a famille na tomboli Yesu. Et si kana tombola stérilité a famille na tomboli Yesu. Muso abano tanga bita mo sa sa bota te mali na pe ko to de côté papa na kota mama. O moni ngapene na zabo ya mwana mo bilaka ko koma ko kita. O komisa ko la récitation. Mais on lobi na zamo Christ. Alléluia. O Christ a solo tombola ka Yesu. Et si matin tout va bien. Parce que quand il y a tout va bien, bien aimé. Mais comme simba, il y a un million de simba. Ce qui est le simba, c'est que ça qui journée en gâté. Alors, 1000 ans pour la journée moko. C'est que y a un gango, on a le coca quitté. Tant que nous sommes à presbyta qui. Fallait à 10h juste. On a oué ici à 9h40. Alléluia. Ya wana moye kokisama ezate. Tangu ngongo na ngeko kokisama na kombo na Yesu. Alléluia. Amen. Tombo na Yesu liko ba problème na yo bien aimé. Bana ko tombo ka Yesu na ba problème na yo. Tika ko tombo ka sorcellerie à famille. Na yo ka mo na mo Christu. Mais dans la famille na biso niveau qui sorcellerie bana on a bana mikie. Noko soka lobi no likambu fe salama. Alléluia. Mami bengi mo Christ tala zotombola kindoka noko. Ok bengi bango moko bakoba ta science. Balobi science ya buzoba eza sorcellerie. Science ya buzoba koleke eza sorcellerie. Na moi basakana eloko te na butu ba riche. Siko muto modeli wana moya bala te na butu si abala pesi ya bota. Ale ngana bando banga yeto yefa bando banga nga. Alléluia. Amen. Tombola Yesu. Yo tango zo tombola Yesu na sorcellerie famille zo kita. Tango yo zo tombola Yesu bilakeli mabe yango mo pe bandi ko kita. Banda ko komisa ngo aveugle diminer ngo. Bile me diminer ba réclamation à famille. Et ça sous na tango ko komisa ka ba réclamation te. Même ba lakela ki yo mabe ngo fara. Olobi ba lakela ki nga mabe oui. Et banda ki pe ko zwanga oui. Pona salaki na nzambe te. Mais lokola na yebi Yoshua Mashia. Lokola na kutani na mokonzi na bakonzi. Na bandi ko tombola yepo bilakeli mabe kita. Alléluia. Faut que tu saka bilakeli mabe. Faut que tu saka so biso pene kolo na biso. Musu ezaka ka kombo ya famille apa moke kolo kwa mo bi awa wa danger. Même mobile pa kota so banga. Même moi si pas ko bana na famille wana so banga po kombo ka ya famille. Banga be kolo nini? Oh ekolo bo ekolo wana. Diminuez bien aimé. Diminuez. Bakabeto simba to bi pour nge ko simba et puis nango. Amen. Parce que n'a n'importe qui te. Ce qui nzeto Moïse abana ko simba wana. Et que pe kuna défier Pharaon bien aimé. Nzeta Moïse tanga kitisa we meli ba nyoka Pharaon. Ya yeza kika nyoka moko. Mais meli ba binyoka nyoka Pharaon. Alléluia. Kaka nzeta ko kaboli mer rouge a munene wana. Bongo nzeto ya malongo biso to tombola lelo bien aimé. Nzeto ngala otolito to tomboli na butwa lelo. Eza nzeta lolenge nini? Eza nzete moko eza na capacité koleka. Eza nzeto eza na capacité koleka nzeta Moïse bien aimé. Yo tombola kaka yango. Olobi na tomboli yo likolo. Tomboma likolo tikala ka likolo. Na sombela oui Yesu tombwama. Alléluia. Makambo zo simba to lobi oui Yesu tombwama. Oh ba yebisi nga na okufa lobi merci. Munganga merci po yondo lobi. Mais nga na ke pas fabricateur. Alléluia. Oh ya fabricant nga za na ba pièce de rechange.
kozwa pièce de rechange a changé eloko ezodérange nga. Oyo bozwi nga na cancer ya poumon, merci munganga. Wana yo moni, wana yo lobi, me mukolo na ngai nzeto wana nga na tombolaka. Nanu décidé eloko te. Bien aimé na fina osoki nanu nzamba décidé te. Mokili linga te oko vivre encore. Alléluia. Parce que ça nzambe. Ba fina biso dépendre na yeso dépendre na mutu te. Amen. Ya yo ezo soit solution te po yo komisa ngo chéri. Ya yo soit sa solution te po ozwa yeso chaye na sima. So eka ko chaye yesu na liboso. O chaye na simoni mo santo na sima. Yo na kato lobi mo kambanga bo tambusanga. Bien aimé ta maladie ngo ba réclamo za na maladie incurable. Yeba kango lokolo yebi yesu maladie wana ezo bi ko nom de Jésus-Christ de Nazareth. Parce que yenda za guérison. Amen. Ayaka ko pesa lobi ko te me yebo ko lobi ko. Amen. Mutu nyoso akutana kana efi na ye changeaka. Mutu nyoso atombola ka ebo moyi na ye changeaka. Mutu nyoso alukaka ya kutana kana ye. Alléluia. Amen. Ba yebi singa balobi na kobota te. Po matrice ici ebeba. Balobi nga moyena bote zate. Eh, munganga merci. Tango zongi yo ebiso obi okena koko tombola niyo nzete ya nzete. Mwana pate fatombo malelo. Fils de l'homme fatombo malelo. Okyo tombo liyo lobi oui papa. Na tombo liyo likola maloba ba minganga. Ba minganga balobi na ngana kobota te me yo lobi nini. Azei ya no bien aimé. Oko shikoba mapasa bakota batena gumbasa nini bakoti. Parce que azan nzamba za mwana mutu te. Na mona batu na sena moi mais na mona papa lokwa papote. Alobaka makambo epe akokisaka. Alakaka pia salaka. Oui na ye tikalaka oui. Non na ye tikalaka non. Soka linga pambolo za na intera kota la famille obota melate. Soka linga bali so akotanga te combien na famille na mino babala. Mama bota kayo bala kato bota kayo ka bongo. Soka linga pambolo kutana na ye kaka. Yo tombola kaka Yesu. Libale komi kolanda yo. Alléluia. Tombola kaka Yesu. Bana bakomi kolanda yo. Tombola kaka Yesu. Bonne santé komi kolanda yo. Okokoma na vita Christi na nzoto. Bazomono zo fimba se ko fimba. Bato bakomo tuna mais qu'est-ce qui ne va pas? Olobi ngamu na zaki na ngami yoto. Sikona komi apita bodo. Alléluia. Parce que vita Christi kote bele na nzoto. Un chrétien akomisa coutume na bango. Abi coutume na biso. Alléluia. Tombola Yesu bien-aimé. Et si ko tombola coutume tombola Yesu. Tango bano tombola coutume koti na sorcellerie ya coutume wana. Alléluia. Tango bani ko tombola coutume ba coutume ba bani ko landa ka ona sima mu Kongo. Alléluia. Et si kana tombola coutume na tombola Yesu. Parce que Moïse a tombola tinzete nga na tomboli Yesu. Leo na zana nzete na bomoi. Alléluia. Tango na tombola Yesu ya zo tombola nga. Alléluia. Mutako tombola ka keza Yesu. Parce que aza nzambe. Aza mwana mutu te kwa kosa. Soki lelo irena koma mutu pona Yesu oyo. Aloko taka na se atombola likolo. Azwaka biloko ezanga tina pesa kango tina. Azokota ba délaisser pesa bango sans sa vie. Ba cheke mingi lelo bakoma bato minene. Ba iletre lelo bakoma kosala makambo minene. Tango mususu yeta wa lokoti ya ko peso sans sa vie. Tango ya lokota ka muteza pa peso forme. Ye po changer yo. Mutu te o ya kutana Yesu na ndenga malamu. Alandi ba principe antamatika ya le même. Alléluia. Tango zo kutana na yo automatiquement vie na yo zo changer. Amen. Oyo bande ko simba te bandi ko simba. Oyo bonga kate bandi ko bonga. Esiko yo koma kato banjo koma. Osutuki ba bengi yo pe madame. Osutuki ba bengi yo chef na musala. Osutuki ba bengi yo diplômé parce que azam nzambe bien-aimé. Azam mwana mutu te. Tombola Yesu bien-aimé. Yo tombola ka nani? Nani yo tombola ka? Soko za na problème, va un problème. Position ni nos alakanango bien-aimé. Mon Christ soit comme un problème. Mais vous mon paka na cause na moi patience. Nga pena li kambo ya komi alobelo mabe, ayebiso mabe, alobela o mabe, alobela o mabe. Zwa kimia. Batu nyonso zo lobela wala ba pesa o solution te. Devant un problème,
zongo lobi Moïse atombolaki nzete na esobe nga lelo na ekotombola mwana nzambe likola problème oyo nga natomboli yo Yesu mpona kufa oyo ekoti na libota na nga. Alleluya. Tangu yo ozotombola Yesu, Yesu azokita mbala moko aye na lobiko. Alleluya. Loba Yesu tomboma mpo maladi oyo moto permettre yango ekota. Tangu yo tomboli Yesu likola maladi ya ye wana kiti po apesa guérison. Alleluya. Yesu tomboma likolo ya situation oyo. Yesu tomboma likolo bano ya bateti. Mwana ayokaka nga lisusu te. Mwana akoma komona nga lokola imbécile. Mwana oyo nazokoke te. Yesu tomboma likolo ya caractère ya mwana oyo. Parce que aza fruit après ya libumu na nga. Yo ndo opesaki nga ye. Yesu tombwama. Alleluya. Yesu alinga bongo te batombola likolo ya problème. Tangu yo tomboli Yesu le problème na yo, Yesu aya kiti. Tangu azokita ye na solution. Azi motema mwana wana ezaki ya kokangama. Motema mwana wana munoko ki impolitesse. Abongoli yango achangeango. Apesi ye douceur. Akomisi ye mwana wa malamu oyo zana ye besoin. Alléluia. Amen. Yesu tombwama parce que mikolo bafingi nga pe mingi. Yesu na batu na lesaki bakati na loboko balelaki. Yesu nga makasi esilinga. Bile meko pesa na yo situation te. Kokeno sa na yo publication te. Kendika yebisa loba Yesu tombama na yo pona likambo ekomelinga. Alléluia. Parce que zanzambi loba Yesu tombama. Alléluia. Amen. Tika ko se distraire. Yesu asa nini atombama. Parce que tant que ya tomba makanyo so yo tomba. Amen. Yesu tomba parce que vie na ngai nazo comprendre te nini etikali. Yesu tomba mpona kata vie na nga makambo ezo simba lisute. Yesu ngana lembi yo makasi na nga. Bile betanyo so ko banozalaka na problème tombola Yesu. Tangu Yesu azo tomba ba problème no ezo kita. Alléluia. Tangu Yesu azo tomba mazo minimiser ba problème na yo. Amen. Même ozangi ndenge nini loba Yesu tombama. Amen. Eza na ba situation muso ekomela kabisa ko mwana loko komi na suka. Ya linga to koma na suka po ya banda. Amen. Osoki ya bandina yo nzela moko koloba eza befort na nga. Okoloba eloko ekomi pona befort na nga. Mais soki yo komi na suka ya bandi, o balonganga lobi te oyo pona Yesu. Alléluia. Amen. Yesu azamzambe. Amen. Foko tombola ye. Hosanna. Longola ko tombola ka babiloko apamba ba fitilité. Banda ko tombola ka Yesu na vie na yo. Soki ka obandi ko tombola Yesu nyoso ayo ko tombola. Soko tomboli Yesu nyoso ayo ko mata. Lobana bomo ya bana nga Yesu tombwama. Amen. Tangu yo tombola na bomo ya bana na yo, nyoso mapeza yi papa na oto ya malamu. E bandi ko kita Yesu bandi ko zwa contrôle bandi ko matisango. Alléluia. Amen. Parce que azamzambe. Amen. Aza mwana mutu te po akosa. Soki akosa kite ndenge akoki kokosa lelo. Bile me Moïse kutazalaki mutu lokola yo na nga. Moïse asaki bikama kende ko affronter Pharaon. Azalaki mutu lokola yo na nga bien-aimé. Moïse abinisaki bana Israël pendant 400 ans na boumbu na Égypte. Azalaki mutu lokola yo na nga. Moïse oyo akendeki kobeta libanga mai ebimaki azalaki mutu lokola yo na nga bien-aimé. Le même Moïse abetaki nzete na ye mer rouge ekaboli mpo baisraélite baleka mai ekomaki ngambu azalaki mutu lokola yo na nga. Mais lelo tozolobela le Dieu créateur, tozolobela le Seigneur des seigneurs, tozolobela le tout puissant, tozobeta masolo ya igwe, tozobeta masolo ya moto na yambo, tozobeta lisolo ya champion. Alléluia. Amen. Soki nzete Moïse asalaki makambo bongo champion tango atelemaka nini asalaka. Champion tango atelemaka bandoki nyonso bakomi okima. Amen. Champion tango atelemaka baokiltiste bakemi mopanzi. Champion tango atelemaka maladi ekangi bisaka. Champion tango atelemaka stérilité ekangi bisaka. Champion tango atelemaka batrouble na kati ya bamariage ekangi bisaka. Champion tango atelemaka sorcellerie ebimi. Champion tango atelemaka nyonso ebongaka te bandi kobonga. Parce que ya yaka
présence na ye pesaka motema sika, présence na ye pesaka matrice sika, présence na ye pesaka bolingo sika. Amen. Yo mwasi yo mobali si alembi yo, yo mobali yo mwasi si alembi, yebisaka kaka nzete wana tombolango. Olobi Yesu na tomboli yo na kata mariage oyo. Tangu ya zoya pesi motema sika na bolingo sika. Papa benga lisu chéri ta zongeli chéri. Maman benga lisu chéri ta zongeli chéri. Parce que Yesu akiti yenda yeko koti sa bolingo sika. Alléluia. Amen. Nana chele motema yokisa masoni. Irena chele motema tikala ko yokisa masoni te. Nzambo banana yeba ina koma ko linga yeko salela yena na desivanga te. Alléluia. Soki nzeta Moïse desivaka Moïse te na désert. Boni mwana pato to tomboli le loi de décevoir biso. Ya tombo mi ponga no tobika bien-aimé. Soki otali ye yo kozwa bomoi. Soki otali ye bomoi no eko changer. Soki otali ye ko bikisama. Soki otali ye ko koma na vie éternelle. Alléluia. Ya pesa ka ana sela moya pesi yo sentible. Abaki seli yo subo moya seko. Est-ce que lisolo bo isi to yoka ngona mobali moko? Est-ce que lisolo bo isi to yoka ngona mwasi moko? Est-ce que lisolo bo isi to yoka ngona mwana moko to na ba parents? Ezaka Yesu. Yenda yaka yebiso alobi na sena moi au kozwa au sentible. Alléluia. Tango piara tuneka alobi to tiki mpêche to landio. Alléluia. Abi to landio to kozwa nini? Alobi na sena moi au sentible. Alléluia. Amen. Le bangala kozwa au sentible. Le bangala muna tiki mpetu na yeko la na veyego na kozwa au sentible. Alléluia. Amen. Olobi fona au sentible. Pona tiki kweti na malili yo. Fayada kota na sa kweti na zwa moto wana. Na lobi na keluka Yesu. Na keningisa ye. Na kena mona ye. Foto zwa au sentible. Au sentible na sena moi. Mena lola, tozo zwa sous vie éternelle. Alléluia. Amen. Est-ce que ça la chef moka futa kaboya futa talate? Azo futa na dose élevée. Parce que espèce de dose abi au sentible na sena moi okotondwa. Abaki si dose sous bomo ya seko. Alléluia. Amen. Tombola kaka Yesu. Soko zana besoin bomo itombola Yesu. Parce que ba yo ba tombola kaiba yo kusama kasoni te bien-aimé. Balobi mwana pate fois tombama. Mwana pate fois tombama lelo. Ye azo tombama ponga no tobika. Alléluia. Azo tombama po bana biso babika. Alléluia. Azo tombama po bibali pemba sina biso babika. Alléluia. Amen. Lobiko saka kabobele pana ye. Po omona lobiko wane ze pane fo tombola ye. Amen. Fo tombola ka Yesu tangu nyoso. Bien aimé ko pona kalera ko tombole te. Ozala na soko za bien o tombola Yesu te. Soko za ba problème ko biko luka nzambe. Alléluia. Amen. Luka ka eler nyoso. Nazala malamu nazala na problème na lobi Yesu za malamu. Hosanna. Makambo sima te na bi merci papa pour yo permettre ango. Alléluia. Amen. Babenga ninga na libana lui papa merci pour yo lingi. Quand tu as quelqu'un qui a bon esprit, Seigneur, merci pour yo permettre ango. Alléluia. Amen. Tango ba tutamo ba luki ba lelisanga na lelinga lobi papa merci pour yo permettre na lela. Mais na yebi yo pa usaka pitoli te moka usaka pitoli. Alléluia. Bakambo zo simba to lobi Yesu ngana chela yo motema. Na chela yo motema pamba te. Oza mwana mutute pokosa. Na chela yo motema parce que oza likolo na nyonso. Na chela yo motema parce que fina nga kozanga ona zelo kuti. Na chela yo motema parce que yondo za mai na bomoi. Na chela yo motema parce que yoza lipa na bomoi. Na chela yo motema parce que yoza kwanga na bomoi. Na chela yo motema poza nzete oya munayaka kobonga mama lili soki moye leki. Na chela yo motema poza parapluie na nga. Mbula tango eleki makasi yondo za protection na nga Yesu. Olobi na chela yo motema te po pesa nga libala. Na chela yo motema te po pesinga bana. Na chela yo motema parce que yo zala nzambe. Oza nzambe kotika na nzambe. Na chela yo motema po oza mai na bomoi. Tangu na mbela kaona zwaka bomoi. Alléluia. Amen. Aza nzambe aza likolo na nyonso. Aza nzambe aza na bomoi bien-aimé. Kochela reka motema te soko zwi. Nazwa na zanga. Na mesala kokumisa Yesu. Parce que diable tanga zo mona ngana zo kumisa Yesu na ba problème.
diable abandi kobanga lobi ngana kata kia kolela lelati ngana kata kia kofinga nzambe oke tangu yo ye makambe komi nga makasi na lobi Yesu merci parce que victoire pesa ya makasi. Alléluia. Amen. Tangu ezo yinda loba oui yinda nango na ebi tongo ekotana bien aimé buto ate umeli suka suka tongo etanaka parce que nzambe likambo ate zibane katsaza ya Israélite suka kibo umbo silaki. Alléluia. Amen. Mbulu ebeteki 40 jours 40 nuits no wepe silaki suka bazwaki liberté. Alléluia. Amen. Bongo likambo na ngesila te po nini yango nzamba nga changer azaka nzambo azaki le même hier aujourd'hui éternellement. Amen. Soki asalaki kuna kosalela nga parce que il est le même. Yango na tombola ye na problème na yo bien aimé. Amen. Yalembisa yo akomo tindi lo mipikwa ba problème potango yo zomona ba problème yo lobi te nzamba asalaka te nzamba aza na bomo itete bien aimé na ye kopeso assurance que Yesu aza na bomo afandi na loboko mobali ya papa azoko intercéder butu na moi tango mofundi aoke funda biso ya lobi te tika bifunda wana bazaya nga na yebi malamu. Alléluia. Amen. Problème ezo ya elembisa. Hosanna. Problème ezo ya ekomiso fatigué te. Problème ezo ya te na lebi ko sambe na lebi ko lukanzambe. Problème eyeli yo au contraire pi osu makasi. Problème eyeli yo au contraire epuso lisupe na nzambe. Problème eyeli yo omoni bende yindo lobi Seigneur merci pour le loko. Alléluia. Amen. Wane zaka stratégie ya pasteur Reine. Wane za vinanga. Na zalaka soki makambo ekomi oyinda. Na ye na bi papa tombo amana welikolo problème oyo. Alléluia. Amen. Tangu malade ko tutu na bi Seigneur tombo malikolo maladie oyo. Tangu na to tombo la Yesu ya ye na lobiko. Alléluia. Amen. Amoya kaba tombo la ye na problème difficile. Alinga ka tombo ma na problème oyo facile. Mais tangu tombo na situation difficile, ya ye wana pasa le peut changer yo. Alléluia. Amen. Azam Zambe. Le bana ko tala problème na yo bien aimé. Olobi problème est-ce que l'équipe monene na Yesu. Même kufa ya longa ki kufa. Mikolobi bale na sena mabele. Mabele koka ki te 3e jour et senti. Ake sala ngo ta 4e jour et pas Lazare. Agangi Lazare sort pe Lazare abimi. Et lui ko la faisane loko te le kinsambe. Na maladie mo kaka tani pendant 38 ans. Aïe aïe bikisi alo bi prend ton lit lève-toi marche. Moi ça parti de ça pendant 12 ans bien aimé. Assimile là-bas et se dégager. Et puis à biki parce qu'azam zambe avec le nez tango akutani na Yesu. Bali ko liba tuni nani asala kini sumu papa na eto mama na ye. Alléluia. Yesu alobi ezala ki po kona nzambe sa nini e monana. Bine me tombola Yesu na ba problème na yo. Tombola Yesu. Nyoso ye ko tombwa ma. Tombola Yesu. Maladi wane ko zwa kisi pe kimia. Tombola Yesu. Situation pas ne ko changer. Tombola Yesu. Situation difficile est comme facile. Tombola Yesu. Oye bonga kate ko bonga. Alléluia. Amen. Parce que Zanzam. Yebisa Yesu merci. Papa merci pour ce qui Moïse a tombola qui j'étais na yenga la tombolio. Bien aimé chaque fois on a un problème tombola Yesu. Chaque fois on a makambo simba te tombola Yesu. Chaque fois on a que ma ligne continue tombola Yesu. Parce que ya Zanzambi. Aza mwana mutute kwa kosa biso. Aza nzambo aza likolo ba nzambe nyonso. Faut ko tombola ka etangu nyonso. Alléluia. Amen. Loba Yesu ngana linga kona tina. Loba Yesu ngana linga kayo. Alléluia. Baka umekomi nga makasi lobi na linga ko makasi. Amen. Baka bezo simba to lobi na linga ko makasi. Alléluia. Lobi yoka mtoko obi mselanga ba mari de nuit oyo batindela ngai. Amen. Yoka mtoko obomelanga libala o na ba femme de nuit. Amen. Papa yoka mtoko olongola nga na situation o na zana ngo. Alléluia. Amen. Parce que Zanzam. Ane mwana mtuke kwa kosa biso. Na lobi lo lenge mo sa tombola kinyoka mutako. Na esobe.
mwana pate pa tombo malelo Oh Yesu. atombo maponga no tobika Oh Yesu. tombola Yesu pour le but comme partage na yo Amen. tombola Yesu pour situation na yo changer tombola Alléluia. Yesu pour libala me vanda kimia Hosanna. libala me vanda kimia te pour yo kata yo ndem to vandisa ngo Amen. po yebi ko lamba po yebi ko bongisa mbeto po yebi ko chérir mobali non yangwane komi oningana loba Yesu na tombo liyo po yonde na kata libala soko tombo no tombo ni pona libela alléluia Amen. o tenga na si musalo pona be fort na nga pona tanga ki classe oui mais ça ba mingi pe batanga classe lokola yo musala ba zuite bisu pe botanga na ngo ndenge moko mayele na muto ezate tombola Yesu loba Yesu na za na za lelo pona yo yango na lobi yo tombwama tombwama ngana kita yo matanga na kita yo matanga na limwa tangu yo zo matisa Yesu bien aimé Yesu a matisa yo parce que Yesu kwa tomboli atomboli yo so ki abenda ni abendi yo aza singo ebenda kanga irene na ba problème no tombola kai ozo zanga tombola Yesu la monde ténèbre ba yoka soni diable ba notala bimena situation na pesa ki efala finga nzambeti amoyo na situation passe le Seigneur merci pour yo permettre zona lo kompone bi yo doza solution alléluia Amen. tombola Yesu bien aimé na bomo ya bana tombola Yesu tobota te poto leki ba obazanga bana na leloko moko non ezalaika ngolo Yesu asalaki abesa biso bana babenga biso ba mama siko zo bomo ya bana lobi Yesu na tomboli yo pona bana yo pesanga alléluia Amen. olobi Yesu zwa bana nga bomo ina bango yo tombo bali kolwa bana yo ene metango yo tomboli Yesu likolo bana pesa yo yem to abano prendre soin na bango mais soki yo zo tombola bana liboso ya Yesu vina bango ezala détruit alléluia tombola Yesu likolo bana lobi musalo Yesu yo mto pesa ngai yo tomboli Yesu likolo musala parce que Moïse a tombola ki nzete wana kata désert tango tombo maki mai bimaki mais biso yo to tombola Yesu po ye a kotombo mabimisi mai na bomoi alléluia tango Yesu akotombo mabimisi biso kimia tango Yesu akotombo mabimisi biso esengo tango Yesu akotombo ma esimba te na bomoi no sali nini esimbi parce que azanzambe anda lelo banda kotombola ka Yesu oza na situation malamu to ya mabolo bi Seigneur merci amen makambo zo simba to bi Seigneur merci yo moko zo mwa bi awa na zo mona noir bi Seigneur merci parce que tant que Seigneur merci ya zo ke longola noir wala zo koma pembe alléluia Amen. on bi makambo zo simba ngate poani papa merci ya linga batombola ye abongi na lokumu kembo masanjo fo ezonga ka ipana ye alléluia biso batuto ye abu to lelo to tiki ba mbetu to ye ponzamba ya na biso soki to tomboli Yesu pa kotombola biso alléluia boya linga yo soko tomboli ye pa tomboli yo tangu ya zo tombo yo po zo tombo makaka ozo tombo ma encore et encore alléluia amen muto lelo to ya te poto sa masiki muto lelo to ya poto sa monde de ténèbres qu'il pleut qu'il neige to zana Yesu mama mbule beta to zana Yesu foto tombola ye situation za nga malamu tina tomboli Yesu ngabona yakina maladi na ngalo boko libumu na ole ya ngabi Yesu tombwama papa na tomboli yo po tiki makolo etambolo ke luka yo alléluia Amen. papa na tomboli yo po tiki linga munoko na tato na ete Jésus Christ est Seigneur Amen. lokola seigneurie na yeza likona nyoso Amen. lelo Yesu atombwama tika Yesu atombwama na ndaku na yo Amen. tika Yesu atombwama na musala na yo tika Yesu atombwama na foyer na yo tika Yesu atombwama na libala na yo tika Yesu atombwama na territoire na yo eza famille na yo ndaku na yo tika Yesu atombwama likona bana na yo pe ba parents tika Yesu atombwama likona nyoso parce que aza nzambe totoke le telema potoke le okumisa nzamba bomoy parce que veille auto le baki to yeveye to yebisa papa nini ofasela biso alléluia Amen. tozotelema na kombo na Yesu Amen. alléluia Amen. Nzamba za malamu na tomu ke tikali poto yebisi merci soki to yebisi merci ya yebi nini akusala